Liloba ya nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya nzakomba solo na kombo ya mawija nangila pe akonga mongali na bakota nyonso ya nguya oyo bakoko na biso batikela ki biso nzela na biso ya lobiko ya tango nyonso butu pe moyi pamba te lobiko na biso bayindwa mokili mumba ekouta na maboko bakoko na biso parce que bangone mtu basimbi source ambical ya bomoto ngana otozana ngomo imwa lelo to salaki deja life na biso mukolo lelo na ba soirée to pe na ba pokwa mais to mona ike connexion déranger biso mwa mutie lokwa to si saki les santé yango to bandelika les mêmes leçons au déjà to salaki wana to si les sayon d'autre to bandela mpe na ne bandeli on a tout souki ça parce que tolobi que là c'est kimba ngwezo pesama wazana tembe a démontré ba capacité nae mais biso za toujours na kati ya continuité ya cahier de charge oyo limoni selia ya mboko ko mangela tikaki yango toujours lande la continuité na pona ko développer liloba ya nzambe na ba grandeur nyonso kasi mukola lelo biso tozo lobela makambo etali les secrets ya livre des morts. Tout ça là déjà définition de la mort. Tout ça va vidéo et belé autolobé la makambo ba mort. Tant to sang ça va continuer nions tout, ils a déjà ba page ya ba livre, ya livre o izolobé la uniquement contenu ya liwa. Ndenge nini to banda ko gérer makambo ya ba wey. Kasi na makambo ba wey a biso lobi ke soyo muto akufi pona to sala makambo na enyos tout tito ke na banterema dans un premier temps to bandana no prière d'ouverture eza le roi prière ya protection des morts photo betele prière ya protection des morts pona ko canaliser ye akende ko kutana na milimo ya bakoko na biso ya peto atope akende na mboka ya nzakomba parce que to moni ke démagogie spirituelle pe ezali oyo batu ya ba science occulte bato ba franc maçon bato ba loge ndenge na ndenge bazoko dévier milimo ya bato bazali kokufa pe bazo sala na misala ndenge na ndenge ya ba succès ya ba production monétaire ya ba promotion et ya ba misala donc voilà plein de choses yango biso ce qu'on voulu ce qui mbango atindi biso na nguya pe ya Congo pour détruire la magie, détruire la sorcellerie et détruire le fétichisme. Makambo tout ya solo ka toyeko boma yango. Yango to tindela bon mon pepe na 2021 na débit pour na essouffler et renverser nyonso pe et neutraliser toutes les forces mystiques parce que mon kilo elingo sokwama, mon kilo elingo bongwana. Tolobi 2021 mon kilo la ta couleur asika et mon na mutu akomi yeba esika azali tina ya bomoto na na kati ya mon kilo. Kasi lelo tolobela les secrets ya livre des morts na kati ya makambo etali secret ya livre des morts tolobi makambo ya liwa soki moto akufi ava toke kunda ye na cimetière tokosala na prière ya protection des morts prière invocation ya protection des morts na nsima ntango tobanda kolanda suivi ya kokendaka na cimetière mpona kosala ba pratique to pe ba exercice ya ba pratique to pe cérémonie de pratique wanande kuna tokobeta siko prière ya invocation d'absorption des énergies des esprits bantous prière yango ya moyo monde entier ba osala la prière parce que ezate ba prière oyo nyonso biso tozoloba yango mokili ezozela parce que moto mwindo aza na prière te oyo kotya na contact na bakoko na ye seke classe eza mulai il faut toyekola makambo malamu po et permettre biso na pénétration to banda kokuta na milimo ba koko to banda ko invoka ka bango ba bimela ka biso on est encore loin parce que a toujours réunir na nous notre réalité notre historique et mutu to ozala obligé à holander ba principe na ba caractère pour na a pénétrer jusqu'au delà to kozala ne sengo se na mboka nzambe mokonzi toko yembela mvuluzi kimbangu ya ntungunwa kembona nzambe kembo bakoko kembona bana ya Kongo toko yembela nzambe pungutu lendo yo kabiso
Nzambe, nzambe ya bakongwa. Nzambe, nzambe ya bakoko. Nzambe, nzambe ya bamesaje. Nzambe, nzambe ya bakoko. Tokozala ne sengo sena mboka nzambe mokonzi. Tokoyembela mvuluzi kimbangu ya tungunwa. Kembo na nzambe, kembo ya bakoko, kembo na bana ya Kongo. Tokoyembela nzambe, pungu tulendo yo kabiso. Nzambe, nzambe ya bakongwa. Nzambe, nzambe ya bakoko. Nzambe, nzambe ya bamesaje. Nzambe, nzambe ya bakoko. Tala mbapa sina bitumba pe minyoko na mboka nyoso ya bakoko. Mabeza kolanda landa kakabiso na nzambe nde elongeza. Tala mbapa sina bitumba pe minyoko na mboka nyoso ya baindo. Mabeza kolanda landa kakabiso na nzambe nde elongeza. Kimbangu mubikisi mukili mubimba. Kumisabaso bandi meli nzambe na nguya lolendo. Kembo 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 nzambe kembo yokulinga. Mokili mobimba, kumisaba soba ndimeli nzambe na nguya lolendo. Kembo kembo, kembo nzambe, kembo yokulinga. Tala libota no moindo eza konyoko wa mapoyo tika kinzambe ya bakoko. Sala nyoso zongela nzela bakoko, bomo ya seko yoko zua. Tala libota no eza konyoko wa mamoindo, poyo tika kinzambe ya bakoko. Sala nyoso zongela nzela bakoko, bomo ya seko yoko zua. Kimbangu mubikisi mukili mubimba, kumisaba soba ndimeli nzambe na nguya lolendo. Kembo kembo, kembo nzambe, kembo yokulinga. Mukili mubimba, kumisaba soba ndimeli nzambe na nguya lolendo. Kembo kembo, kembo nzambe, kembo yokulinga. Ngana luka kiyo na molili, buji na maboko ngana mona kiyote. Moye ngali na mangengenge, natali na moni mobikisi nanga. Loku mwanani, loku mwanzambe, nzambe ya bakoko, nzambe mozalisi. Matondwa nani, matondwa nzambe, nzambe ya kimbangu, nzambe mozali. Tika toye mbela nzambe ya bakoko, nzambe mozali. Nzambe ya bakoko, nzambe ya tonda nangu ya ye, nzambe mozalisi. Loku mwanani, loku mwanzambe. Nzambe ya kimpavita, nzambe mozalisi. Matondwa nani, matondwa nzambe. Nzambe ya manzinga, nzambe mozali. Tika toye mbela nzambe ya bakoko, nzambe mozali. Nzambe ya bakoko, nzambe ya tonda nangu ya ye, nzambe mozalisi. Na ebandeli ya mokili, loba ezala kinzambe. Lelo ekomi mikanda, ngana lela Kongo. Batwa mokili baboyi, koyoka kombo na nzambe. Balandi ekeko ya Yezu, mawa mingi. Ngana leli, la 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 la. Ye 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 peve ya Kongo. Ngana leli, la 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 la. Ye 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 peve ya Kongo. Na ebandeli ya mokili, loba ezala kinzambe. Lelo ekomi mikanda, ngana lela Kongo. Batwa mokili baboyi, kotosa kombo na nzambe. Balandi ekeko ba Yuda, mawa mingi. Ngana leli, la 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 la. Ye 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 peve ya Kongo. Ngana leli, la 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 la. Ye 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 peve ya Kongo. Na ebandeli ya mokili, liloba ezala kinzambe. Lelo ekomi mikanda, ngana lela Kongo. Batwa mokili baboyi, kotosa kombo na nzambe. Balandi ekeko ya Yezu, mawa mingi. Ngana leli, la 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 la. Ye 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 peve ya Kongo. Ngana leli, la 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 la. Ye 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 peve ya Kongo.
Didi jazambi moyo wachendelela wabaka mbwa beto kashidi wachendelele ngana lelio la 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 ye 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 pivi ya Kongo ngana leli la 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 ye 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 pivi ya Kongo. Didi jazambi moyo wa vuyamvu moyamvu yamvu vuyamvu vuyamvu moyamvu yamvu vuyambika bakaka moyamvu yamvu vuyamvu vuyamvu ngana leli la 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 ye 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 pivi ya Kongo ngana leli la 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 ye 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 pivi ya Kongo kilumbu kwiza peva Kongo banani bamona yo bandambe bamona yo kilumbu kwiza mangongele banani bamona yo bandambe bamona yo ya ike mbwaza mbekembo banani bamona yo solo bandambe bamona yo ya ike mbwaza mbekembo banani bamona yo solo bandambe bamona yo kilumbu kwiza bakimbangu banani bamona yo bandambe bamona yo kilumbu kwiza bana bila kabana ni bamona yo bandombe bamona yo ya ike mbwaza mbekembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo ya ike mbwaza mbekembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo kilumbu kwiza bakimpa vita banani bamona yo bandombe bamona yo kilumbu kwiza banzi ngabanani bamona yo bandombe bamona yo ya ike mbwaza mbekembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo ya ike mbwaza mbekembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo kilumbu kwiza bana bila kabana ni bamona yo bandombe bamona yo kilumbu kwiza banka kabana ni bamona yo bandombe bamona yo ya ike mbwaza mbekembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo ya ike mbwaza mbekembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo mvuluzi kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosi kibeni sukula ntima mvuluzi kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosi kibeni sukula ntima yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ailwe ngisi wa monao yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ailwe ngisi wa monao vatoto mbangi muzulu mbangi maoso matuvanga fumunza mbize imo bakaka babanzi langa mvuluzi kimbanguka kwiza ko kwiza kaka kwiza sambuno mfoloso kembo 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 zambia mpungu kembo siwa solwa kembo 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 vidi mukulu kembo siwa solwa zaya yoso kembe zaya yoso kembe la babo bakwikila munzambia mpungu tulendo kongo kembo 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 maweja kemo siwa solwa tozo beta losambo ya invocation de protection des morts pe d'orientation solo se solo nzambe ya bakoko na biso nzakomba olenkum okela kibiso na bomoto otozali na yango moyi mwa lelo butu pe moyi natina ete toko kisa mokano ya itinda na yo na kati na mokili.
Olobaki yango pwelele ete opesaki biso bomoto oyo tozali nango moyi mwa lelo na ntina ete toumela ntango molayi pamba te otyaki misala biyike na kati na bomoto oyo tozali na yango moyi mwa lelo. Batela bomoto na biso baye totikali na bomoi. Baye oyo bazali kokende na mokili ya molimo kamba bango solo pona bakutana na bomoko ya bondeko oyo ekelaki biso loposo moindo na kombo na Nzambe Mpungutulendo ya mbanza belela solo. Olobaki solo ete bondeko na yo nzakomba ekokufaka te elongo na bondeko oyo tongaki na bakoko na biso yebandela mokili na nzela ya singa ya motolo. Batela bondeko ya basinga mitolo na biso nyonso na ntina ete milimu ya bazabolo ekanga pe ekabola yango te kati na bondeko na bakoko bwa biso ya ebandeli ya mokili. Atako tobungaki nzela pamba te tozali batu ya lelo pamba te libungi ewutaki wuta kala. Fongola biso, fongola biso bizibeli nyonso oyo ekopesa biso manaka pona tokutana na bakoko na biso ya petwa. Lakisa pwelele ete na molimo ozali na biso elongo pe na nzoto ozali na biso solo. Pamba te okelaki biso na molimo bwayo ya solo uta likolo na se na nzela na moyi pe na sanza. Kake mabanga eningisaki lokito na likolo nse. Olobaki yango pwelele ete okokangola biso pe okobikisa biso kati na mikakatano ya lolenge nyonso. Kasi ndingisa enene oyo pesaki na bakoko bwa biso yebandela mokili ete toyingelaka kati na mokili mpona kokokisa makoki nyonso ya etinda na oyo ebombama na kati ya bomoto opesaki biso wuta boye na biso likolo na se na ntina ete tokoba na ntina ete tokoma mibange mpaka pe bongo na bongo ya mboto zonga na mokili ya molimo mpona tokoba yenda oyo ekopesa oyo epesaki bakoko bwa biso mbela ya bilaka ya kolakisa pwelele ete tozali mabele te tozongaka pe mabele te kasi toutaka onzela na moyi na nsima tozongaka na mokili ya molimo na yo nzakomba kombo na yo makumisama solo pe mapesa biso linongi ya solo mpona tokutana na baye bazali kotika biso na nzoto tokutana na bango na nzela ya molimo na nzela ya nzoto pe na nzela ya ndoto na ntina ete bakabela biso manaka ya boyebi bwa bango pamba te olobaki yango pwelele ete tokufaka te kasi tokomaka milimo mpona tokokisa mokano ya bileko ebele. Nzambe ya bakoko na biso Nzambe Mpungutulendo ya mbanza velela moyi mwa lelo ezali mokolo na ye bilembo na yo emonana likolo na nse matandala ya mbula na yo matanga mpona kobebisa misala nyonso na bazabolo oyo bakoyingela olilita mpona kobongola molimo ya moweyi na ntina ete basalela na yango misala ya molile. Bolobaki ete bozali bakoko ya nguya oyo bobatelaka milimo na biso nyonso ata bakati biso bomoi na mukuse nzoto ebebi kasi molimo na biso ekokambama na mboka na bino mpona tokokisa mokano ya manso. Bolobaki liloba na bino ezali nguya ya kozongisela biso mobimba ya manso oyo tobungisaki
tobele libino banso bakoko ya petwa bola kisakwelele ete bozali koyoka manso tozali koloba matondo matanga ya mbula na bino matanga moyi olikolo mamonana pona kopesa biso bokasi ya nyonso tozali na bisika ya kobomba na bino te kasi kombo na bino makumisama pona kozongisela biso manaka ya nguya oyo tobungisaki etikala se bongo bongola meso mwene oboyi bakoko na biso fimbu ya kekele oswani na Kongo nzana libumu matandala ya mbula na bino matanga moyi mwa lelo ngonga muke pona kopesa biso elikya ya solo ete moyi mwa lelo molimo oyo ekotelengana te ekoyambama na mboka ya bakoko oyo babandaki ekolo Kongo pe bakoko oyo babandaki libota ya biso bayindo nyonso ya mokili mobimba biso na bakoko na biso bondeko ya solo pamba te banyokwamaki ntango molai bakangamaki fongola o monoko batiaki bango na baboloko ya ndenge na ndenge bapesaki bango bapekisaki bango baloba bosolo kasi mbela ya elaka ya mopepe ya peve ya Kongo eyaki kokangola bango pe kolongola bango na minyololo nyonso ya badongola meso ntina yango totomboli kombo na bino pe tobeleli bino na nguya ya nzakomba solo bokabela biso manaka ya bolamu bomoto na biso pe botondisa biso na nguya nyonso oyo ekopesa biso bokasi mpona tobebisa bato na mabe bato na soloka bato na biyema mpona tobebisa misala na soloka nyonso liloba na bino ezali nguya oyo tolobi na oyo tolobi te etikala se bongo tobeleli bino na lokito ya bambuta za bantu bokokisela biso mokano ya mokolo mwa lelo na nzela ya bilembo na mbula pe bilembo na yo ya moyi mafongola biso misu mpona tokundola bisika kani toutaka pe bisika kani tokendaka lokumu na nzakomba pe bino bakoko na biso nyonso ya petwa etikala se bongo na kombo na nzakomba bongola meso mwene mpona mokili mobimba oboyi bakoko fimbu ya kekele oswani na Kongo nzala na libomu totondo mpona nzakomba totondo mpona mvuluzi kimbangu likunzi ya elonga likunzi ya lobiko totondo mpona milimo ya baye nyonso bazali kotika biso na ntina ete bakutana na bakoko ya eyambo mpona bazongela biso na ntina ete babakisela biso bamakoki oyo biso tozangi koyeba etikala se bongo bongola meso mwene oboyi bakoko fimbu ya kekele oswani na Kongo nzala na libumu ezali esengo na mokolo mwa lelo ndenge tokutani pamba te mokolo mwa misato ezali mokolo ya kokumisa nzakomba kasi tozali kodevelope sujet na sujet par rapport ya bakonteni ya 44,000 livres oyo toza nango na kati ya continuité ya cahier de charge lelo tozolobela le secret ya livre de mort bantu ndenge nini bakoko na biso bafonctionnaki makambo ya liwa selon réalité ya concept ya mobimba ya bomoto na bango le secret ya livre de mort ya bakoko na biso ezali koloba ete yambo toyingela na kati ya mokili toutaka na mokili ya molimo ya bakoko na biso mpona kokokisa mokano ya etinda na nzakomba oyo ebombama na kati na biso babengi yango action physique ça veut dire avant biso toya na kati ya mokili tozalaka pe besprit touti na monde spirituel ya nzambe azotinda biso na badétermination ya bamakambo ndenge na ndenge oyo biso toremplir batâche physique après tokosala continuité ya batâche mosusu spirituel ntango tokozonga lisusu na bamonde wana
Netolo ba ke liwa pa na biso muta kenda ka libela te muta so akufi au ke rejoindre nde sika uta kapo asa la continuité suko spirituel ayaka ko sunga biso ba vivant. Mais to monique ba maele mabe ya demagogie spirituelle pe zo le ka batu mususu bazoko yiba milimo ya baninga batu o bazotika biso na nzoto pona batsel saka yango misala ndenge na ndenge pe ko condamner ngona ba prison. Yango ko biso to botami pona ko bebisa ba maele mabe wa nyosu de façon to libéraliser l'esprit nyonso de façon ngana yo to bénéficier ce ko contenu à revenir. Ya réalité na nzambe par rapport ya nyonso oacha na mobimba ya bomoto oya kabela biso. Donc na secret ya livre des morts to lobi ke biso bartou na secret livre des morts ya bakoko na biso to lobi ete ya moto yingela na kati ya mokili avant biso to na kati ya mokili o to uta nanu na mokili ya molimo ya bakoko na biso to pe ya nzakomba pona to kokisa mokano ya etinda na nzakomba o ebomba ma na kati na biso babengi yango action physique. C'est biso to uta mabelete to uzonga pe mabelete wana ezali concept ya démagogie européenne. C'est que ba européenne ba préparer to pe ba chrétien na ba musulman ba préparer par rapport ya contexte to pe ya concept to ba kosa ki ba africain ke to uta mabelete uzonga mabelete to na bango chinois ba sale na mabele nini ndundu ba sale na mabele nini mutu mwindu ba sale na mabele nini arabe ba sale na mabele nini ba uzanga ba réponse pe sa biso. Donc mutu mwindu auta na mabelete kasi mutu mwindu auta na moyi akiti na katikati ya forêt équatoriale na 12h azo briller le ko la moyi mwasi auti na sanza akiti na katikati ya forêt équatoriale na minuit azo briller le ko ba rayon ya sanza basali parcours na bango ya mokili par rapport yetindo nzamba pesa ye bango po ba définir tout le bien-être batika biso cahier de charge o ekola ki biso utilité ya nature yoko yoko tant ba établir makambo na basisi parcours na bango na mokili balzonga ki na bisika ba uta ki mobali azongi na moyi na 12h mwasi azongi na minuit na sanza e babota ki ba na bangoni ba le ko lukalakala mbele na ko fatuma tong ba kolisi ba na wande batikele ba ngosko ndingisa ke botondi samukili na ba poso nyoso pe biso to ozana bino atu moma to bando ya kuta na bino po total sabino misalo biso to salaki. C'est comme ça bango ba komesa ko bimela ka bana na spirituellement et physique pona ko graver bango mémoire ya misalo nyosu bango basala ki panda 5000 ans ya ebandele ya mokili. Parcours ya bomoto na biso batu na kati ya mokili esalaka ba voyage astral pe ba voyage causal pona ko remplir tâche ya action spirituelle. Donc tâche ya action spirituelle na parcours ya bomoto na biso na kati ya mokili tolobi esalaka ba voyage astral. Voyage astral ezali corps où ils allaient lié na ba astre. Donc corps mort aux ans on a quatre ans d'autres bien corps astral et à mon mutu et qui est dans voyage pour na ko absorber ben énergie nous sommes même na quatre ba astre et zo ko alimenter nous autres na biso pour na to créer tout ça ba makamundenge na ndenge pe nous autres parcours ya bon moto na biso na quatre mokili et ça la rappe ba voyage causal pour nous remplir la tâche et l'action spirituelle. Le voyage causal est le corps mort, nous avons 4 ans, nous et ça, la gaba et nous avons 4 ans, un corps causal et nous avons un autre. Donc, nous avons un autre, nous avons un corps causal. Donc, nous avons un contact avec l'astre, nous avons un corps astral. Donc, nous avons un bateau pour ce haut, nous avons une enveloppe, nous avons un corps et nous avons 6 corps. Nous avons un corps qui est une définition nette. De façon batu ya misala mabe ba dévier ba makam o ebomba mina kati na biso te na sima ya bomo ina biso batu na kati ya mokili nde tozongaka na bisika to utaka pona kozwa attribution ya continuité de programme ya kosunga batu na bomoi na ba makambu ndenge na ndenge. Donc so to sali parcours physique après parcours physique wana biso sko tokozonga tant batu bakufaka ezoke libela te mais tozongi nde sikoyo na monde spirituel ya nzambe pona ba attribuer yo de façon osala sko continuité de programme ya kosunga ka batu o batikali na bomo ina ba makamnde na ndenge tant batu bakufaka so bakena ba monde spirituel wana so ke na monde nzambe okozwa mwa tant moko boye oyo osala kuna pona ba attribuer yo après esprit wana ba ko libéraliser ngo e bandokozonga sko na mokili oyo e ya ko kosunga ka batu.
So po kufi bandoki ba kangyo ke na mondi na bango bango pe kuna ba ocha na prison ba préparer ba cotisation makam na bango ya soloka après temps moko ba ko libéraliser esprit na wana e komi ko bimela ka batu pona e obliger batu ba michuba ba mbeli ba kufa na e komi ko produit makambo ya soloka e bandi ko bimela biso ti na ba boîte de nuit chaque samedi bato ba kufa esprit o ezali ko telengana na ba mondi mystique e yaka lisusu ko landa biso na ba place o tozo sa ba ambiance pona koyi babiso soko ba manaka otoza na yango ba memaka wango na mboka na monde na bango diabolique de façon ba tout physique o bazalo ko ngana yo ton bazoke koluka ba succès na ba monde wana ba ndo pesa bango soko ba biloko bango bazoke koyiba na banzoto na biso en échange na ba makila ya bat c'est ça bazoko développer destruction de ce monde yango nzamba la tunzoto na biso aisko na nguya ya peve ya Congo pona to sukisa yenda ya misala wana nyostu na soloka donc après bon moi na biso ba tuna kata mokili soto si cette étape physique nde tozonga kana mokili ya molimu pona donc na sima ya bon moi na biso ba tuna kata mokili nde tozongaka bisika to uta kana mokili ya molimu pona tozwa attribution ya continuité de programme ya kosunga batu o batikali na bon moi na ba makambu ndenge na ndenge enterrement na bokoko na biso ezalaka koleka na prière ya invocation donc prière ya protection des morts prière invocation de protection des morts pe ya orientation pe cimetière bakoko bazale ko kunda ba wei na position ya mutu etala direction ya ebimeli ya moi ça veut dire ti na ba cimetière ezana ba position oyo batna batuna principe na bango bazana ba modèle o bando kundela bibembe pona ba esprit wane za la transformer et rejoindre directement monde ya bakoko parce que lumière a moinde mutu et pe sakabiso vision ya terrain naître tant bato bakufaka bakomanga na place moko boye ces jours de mort kuna molili aomona esusu biso bato tozaki na ete na ndako tona ba quartier kuna ya komi na mokili mususu kuna akomi na makama molimo siko moi nde mutu ekobeta ye na misu etetoli ye misu wana sekwi 5000 ampères 5500 degrés ya ba rayon soleil ekotetola mutu wana misu asekwi mpona akuta na siko na milimo ekoya kozwa ye kuna ebanda komema ye na procédure administratif spirituel o elekaka na monde spirituel c'est que allo les athées bato babete lola ba kosi biso makambu parce que banda ba chrétien bando kufa na ba musulman na tomoi ba lettre na bangote ya kotinde la biso ana mokili ke voilà to koma déjà en même temps kilométrage allo la ba ebité quand to bi ke enterrement na bokoko na biso ezala ko leka na prière ya protection des morts prière invocation ya protection des morts pe ya orientation protection des morts prière auto sali awa ils allo quoi protéger espoir de qu'on habite soit kufi de façon milimo abazabo lo bakanga yango te et rejoindre mbalamo ko planète ancestrale topé esika e utaka orientation siko yo canalisation o ekomemaye po akekuta na bakoko na e sans que ba détourner esprit wana parce que tolobi ke bazoko détourner milimo abatu misu zo banda kwa batu ezan banda kwa ba PDG ba société les abandons comme un conseil politique, les abandons comme un musicien, donc bah ma camionne n'est pas dans ce côté, la mission pour nato libéraliser l'esprit ou ananias. Ce qu'on peut libéraliser l'esprit ou ananias tout, le quoi tu zongi si l'issue que fulana asan, na bambo ndo bololo, bah solo ana, et ben donc tout fait l'esprit ou ana a tes bombes dans ma chambre secrète, et ben donc joie qui zongzongu, et ben donc bima, puis misala ananias soit solo ka, et ben donc kufa ti toko exterminer yango. Kasi grand mission ezo zela biso ya kobuka ba kwa nyonso parce que kwande mutezali na base ya déviation ya milimo ba tu nyonso o bazali na prison ya ba européen topé prison ya Jésus-Christ ba bengi yango théosophie cheke ba chrétien nyonso ba okufa ba tout ba okufa na ba kwa ba okufa au nom de Jésus milimo na bango ezo ke na prison moko ba bengi yango théosophie. Donc, enterrement, na bokoko na biso, ezalaka koleka, na prière, ya invocation, ya protection des morts, pe na cimetière, bakoko na biso, bazale ko kunda ba wei, na position, ya mutu, tope mbunzu, etala na direction, ya bimeli ya moi, kuna na este.
pour la transformation de l'esprit na âme avant déplacement il y a monde planétaire tout le monde spirituel et salema pambate et salema kaka na rotation il y a 28 jours à sanza toloba ngo déjà la définition à liwa mutu so akufi azala ga 28 jours na samabele après 28 jours na samabele bakoko ba bandeki descendance nae bako benda motolo nae ba simbi yango comme chaîne d'attachement spirituellement et bimi et yeti ko lokwa to kufa en France to kufa en États-Unis motolo en place bango bazali na planète na mosho ba ningise ngwe comme chaîne et ko yo lokoti na tombe o bakunda kiyo soke lokyo na tombe bakunda kiyo mbala moko e ko kangayo na motolo nayo a parce que za numéro moko et bendi intérieur nyons tout ya kati nzoto na odon et bendi les six corps wana et même ya ngumbala moko na planète ya bakoko soko tonga benda nzoto mobimba to lobayi ke jugement na ba monde spirituel wana elekate ko nzamba simbi mukanda okumona nzambe te asimba mukanda po bando tangelo mabe oyo saki na mokili parce que asala kibiso automatique na kati nzoto na biso atia kibiso appareil moko babengi yango appareil plasmétique ezali pembeni ya bâtiment de cœur na biso donc appareil wana vandaka a pembeni na motema pour enregistrer ba parcours ya ba vignons oyo sala ya mabena malam tant yo koma kuna na monde wana ba ozwaka appareil wana ba chelo yango e comme le roi TV le roi plasme e bandi ko laksa yo ba film na onyo so bando ko sala na mokili à ce moment-là des jugements ko e ko ya par rapport ya makambo ba lakisi yo moyo ignorer zate parce que yo moko okomi mona kuna na monde wana ya quand lobi ke na enterrement na bokoko na biso ezalaki koleka na prière ya invocation ya protection des morts pe ya orientation na cimetière bakoko bazalaki kokunda ba wei na ba position ya mutu etala na direction ya ebimeli na moyi pour na transformation de l'esprit na âme avant déplacement ya monde planétaire et salema na rotation ya 28 jours à sanza bakoko na biso bazalaka kokunda ba wei na ba bilembo ya ba mabanga libanga lo kwa jasper libanga lo kwa emerald libanga lo kwa cristal pe ba mabanga ezebele to bando ko ba ka malem malembe pona ko empêcher ba tuna soloka ba utiliser molimu ya mowei na misala ndenge na ndenge pambate libanga jasper ezali na puissance aimantée oyo ekangaka ba force mystique nyoso ya veut dire mabanga biso to lo balibanga jasper ezali libanga moko eutaka na sanza na premier siècle première année de notre ère ba bantu ekitaki likolo ngomba mangengenge na poto ezalaka te dans libanga ne ezaka kuna na ngomba mangenge etambola pe na ba mayi na biso nyoso ba ba source ya ba mayi eza pe na ba grande rivière mabanga ne ezaka kuna mabanga ya jasper et libanga na tobi ezan a pouvoir aimanter et empêcher atope et neutraliser atope et absorber ba énergie non sous maléfique ya bato misala mabe o bakenda kolanda ba mort na ba cimetière pona kokanga ba ko condamner ba na ba prison parce que ba sango bakenda na puissance ya bitabe to ba ke solope ya bitabe o etela jaune na ngwana kati solo wana pe bato mabe bazo kende ko kanga milimo ya bato bakufa na ba cimetière po milimo ya bato bakufa pe elandaka ba solo wana ya bitabe etela soko to baki na kata bitabe jaune wana bozo mona na kata bitabe o etelisaka ba mbuma nyonso mange telie komi jaune mufudin bitabe teli babengaka yango énergie ya sopasium soko na monde entier na 510 millions de kilomètres carrés ya grandeur ya humanité tout entière tozali kaka na 150 millions de transactions ya ba énergie wana ya sopasium eza ba énergie ya rayon soleil oyo etelisaka ba mbuma yango ezali propager na monde donc 360 millions de kilomètres carrés ya mokili ezangi o tozo benga lokola ba énergie wana ya ya sopasium soko ba sango bakendaka na ba cimetière ba fongoli bitabe balongoli ba poso ba tiango eza na ba pratique ba kosela pona odeur wana et flatter ba wei o bazali kotelenga na tango ba kobima ba monike boyeli bango biloko ali bango bakangi bango bake ko exploiter ba makambo o bazana yango c'est que ba sango bazali toujours kosela ba esprit négatif
bazanga bango basale ya nzambe te même ba couleur bazolata bazo contacter nde l'esprit diabolique mais bazo contacter l'esprit ya nzambe te ponza menem ta pesa favori to exploiter ba énergie ou bon même na kata ba couleur nae mais to sale ngona sens positif mais ba to ba changer ba donner ba côté si ba manka mususu oyo et comme contre nzambe donc na boko kona biso bazalaka kukunda ba wei na babilembo ya ba mabanga wa jasper emerald crystal pona kuampesher ba tuna soloka ba utiliser milimo ya ba wei na misala ndenge na ndenge pambate libanga ya jasper ezali na ema oyo ekangaka ba force mystique nyonso ya empeshaka banganga ba twandenge na ndenge ya ba loge o bazokende ko sala ba incantation na ba cimetière pona ko contacter milimo ba mort topé ko kanga bango ko tcha bango na ba disposition na bango ba pesaka bango ba makamba mais na ndenge ya négatif parce que eza autorisé te eza naturellement que mutu soit kufi azongi na mboka nzambe kuna nde ba ko libéraliser par rapport ya attribution ba ko pesa e ya capacité esprit o yaza na ngona nzoto na epo azonga kana mokili asunga ka batu na volonté ya nzambe mais o bango bazo kanga wana eza lokwa ba dévier nzambe libanga cristal epesaka ba mort indication ya nzela ya planète oyo moye ya kokende donc bako bando ko chaba mabanga oyo pona kopesa ba indication ba che cristal na tomba moyi tanga kufi e ko indiquer ye nzela ya planète oyo ya kokende moya bunga nzela zate moya ke kuna monde mystique zate a se diriger directement na lumière ya libanga wana cristal po emema ya kekuta na bako kwa petwa Libanga émeraude azali na base ya orientation planétaire. Dans Libanga émeraude azali na base ya orientation planétaire azoko orienté mon wei po à atteindre planète véritable planète ya Nzambe. Bakoko na biso bazala ko kunda bibeme na ba fleur rose ya plusieurs couleurs. 5 couleurs, 4 couleurs jusqu'au delà pambaté. Fleur rose ya plusieurs couleurs. Ezali na véritable odeur oyo ebendaga milimo ya bakoko na biso nyonso ya petwa ya nguya oyo bakengela ka bawei pe odeur wana elongolaka biso kati na mawa pe echangeaka fréquence ya bomoi pe ya bomoto na biso tango nyonso yango bozo mona ba mindele tout le temps na ba peau de fleur yosko ozokamwa yosko yozo yani po yo po cha ba peau de fleur na ndako na parce que babike soko yebi tita ba fleur osa ba parfum à partir ya odeur wana ce que mutumini lokwa ebi secret conservation te yango classe ye to bito ye ko la malin malin be po to zongisa réalité à mobimba nyonso o bako batika ebi so comme programme déterminé abo mo inabiso et to sala ce ko suivi ya continuité pour développement mona na mais to sali misala na te rien ne marchera bako na biso na kala babande ko kunda bat na ba croate quoi ils allaient pentacle magique à Rome et ça musale ko dévier bato bazo kufa donc mutu zo kufi bakundie na quoi a aucun des prisons autolobi ya théosophie parce que ils ont bato bakufa to kunda baona ba kitambo to kunda baona ba na ba mikonga to kunda baona ba métropole na ba prison na ba cimetière ndenge na ndenge mais lelo milimo na bango ezati na ba Rome ezan na ba prison lelo milimo na bango ezo travailler na ba usine ezo sa ba mituka ezo sa ba pare ezo sa ba biloko ndenge na ndenge na mikili ya poto asko yo mutu mwindo ebino secret spiritualité ale moyo o comprendre réalité makambo biso tozolo bezate to bako bando kunda pe ba wei na banzeta ba oba wae za ekipo na ba grand homme le roi ba chef coutumier ba mfumu pona assistance ya esprit supérieur na bande okunda ba tupe na banzete ya ba oba comme monument mais bande ko sala ba role d'assistance ya esprit supérieur akunda rapé ba tumsu na banzeta mbila baloni nzeta mbila bachaka ba kwati donc to na banzeta oyo eza uniquement pona ko cha na banterrement pierre tombale ezalaka déjà depuis kala ezalaki pierre de l'identification ezo la sa mutuni no bakundie wana e bandaka pa bakoko na biso parce que ba tombo bazo bimisa na Egypte ezali na kata ba cave et ba kava nyoso ba otungola bazo kuta déjà ba pierre ya identification ke balobi ah tout en kamonde mtazalaki naiti na cave o bomoni ko kipula kota ka kuna na Egypte na petit pyramide ezali cave oyo tout en kamwa ba de okende ko prier kuna na kati etanga kufaki ebembe na ba chege ngona cave wana mais cave ngota ngala kota e kuna to kuti déjà cercle wana balongola ki ango
kavetikali ya pamba bomonaka na YouTube na biso na Mvuluski mbangu mangongele TV so botali kavu moko koki pula kota itonto kenda ki Egypte bomona kavu wana Tutankhamon azalaki kuna na kati cercueil wana balongola yango lelo bazotambusa yango na mikili ya poto baolela yango bambongo sous la complicité des Anglais parce que bango bakolonisa ki ba arabe oyo ba envahir biso na Egypte. Tu sais que Egypte ezalaki terre africaine kasi ba européenne ba Anglais ba koloniser ba arabe oyo ba utaki na Asie ba yeko tcha bango awa na Egypte tolo bango même za ba marocain baza ba propriétaire ba mabelo te baza ba 50% 50% de za ba ba métissage salama ki ba arabe ba utaki na Asie ba yaki ba botisa ki ba noir mosusu bazalaki ya bazalaki ba peau jaune ba luba neto ba ke Maroc za terre ba luba parce que ba peau jaune de bazalaka ya ba luba o bazala lelo na ba mbujimai na ba kananga soko ba arabe wana ba utaki kuna na Asie tamba ba botisi ba ndeko na biso ba noir bazalaki na ba peau jaune nde ba bimisi suko ba marocain oyo ba algérien ba libyen la donc ba territoire nyo sur Afrique ba koti na envahissement alelo yo ba bomba makambo asko biso to ye pona to chumola makambo de façon to passer na jugement de façon to récupérer ba territoire na biso donc ezali na force a mutu te ka sezali nguya nza ko mapamba te ba koko ba kubunda ba kubima pona ko éclairer makambo pe ko neutraliser ba tonyo su oyo ba zipaki bola mona biso loposo moindo na bokoko na biso tozali recommander ya kokenda kana cimetière pona kocha bopeto kaka na mukolo ya pensée babengi yango dimanche mukolo ya dimanche nde toza autorisé ya kokenda na ba cimetière pona kocha ka bopeto solongo ke chela bandeko no bopeto na cimetière ou bien na cadre général ezaka recommander mukolo ya dimanche parce que ezo travailler na puissance ya pensée pona ko garantir contact ya ba mort. Parce que tant yo que ça la bopeto na cimetière 100 jours ya pensée pensée ni yo ke na ngokuna oké ka kibudi kibudo ke ça ka bopeto te avant yo ke ça bopeto kuna na cimetière to pe ça longo to lobi ke to ando ça la ngo to za na recommandation na principe na caractère et tamboli ya batu mwindu sur le plan spirituel na makambo aliwa to za ka recommander na mukolo ya dimanche parce que mukolo ya dimanche nde mutu e renforce ka évolution ya pensée na biso na accompagnement ya élément or donc pensée na biso ezali lié na or magnétisation or et alimentaga pensée na yo mutu soko kanisi ndeko na bomona ne kalolingi o interpeller na musiko tinde les pensées po ya kanisa o pa bengo to utiliser mukolo ya dimanche na élément otobengi or de tobika na bokoko na biso tozali recommander ya kokenda kana ba cimetière pona kocha bopeto kaka na mukolo ya pensée babengi yango dimanche couleur or jaune pona ko garantir contact na ba mort kasi pona kokende kosala ba cérémonie de pratique kana ke saka na cimetière ya ndeko nanga to ya mama nanga to ya koko nanga mo akufa to ya papa nanga akufa tozali kaka na recommandation ya journée des morts babengi yango samedi tope poso elongo na couleur noir et blanc accompagné na ascensoir ya plusieurs odeurs suaves ça veut dire kokene na cimetière bakenda ka kibudi kibudi to la mwika kona ke cimetière te a cimetière lelo eza non contrôlé na banganga bakufa kuna bakunda bango kuna milimu wana ya soloka misusu ekendaka te etikala wana etelenganaka ezo zela yo mutu abomo isoko ke elati ekoma osalisa o bamakambo mabe donc mpona kokende na bacimetière il faut tokenda na ba odeur suave eza lokola asan tobengi yango mpaka na malasi otumbi yango kuna po odeur nango wana lokola eza mpaka ya bamibange bakoko na biso bazalaka na nguya ebando ko protéger yo na environnement ya cimetière oyo zali moye ba mipepa mabeto milimo wa mabe oyo telengana kati ya cimetière e atteindre yo eza te tope e lati so bototo osa musa na ona kimia parce que odeur suave wana eza na pouvoir ya ko chasser milimo oyo tobenga ya badongola meso tope ya bazabolo c'est qu'avant que cimetière il faut ko prévenir ko zala na asana yo oyo tobengi paka na malasi kozala na mbondo bololo kozala na lisekefula kozala na kimbanzi kozala na mungulu oyo babengi tabak parce que mutu mwindo aoyekola biloko na ye te akoma oyekola ngo nde na nsima ya bamindele oke mindele aolakiso secret nyonso te
ya bando tant que sur le colo pour arriver na création na invention té pour au dépanner pas na de façon yé exploiter kayo na makambu tout ya ce que toyé ko longola maele wana exploitation toyé ko longola maele ya dépannage parce que tobi que Afrique tout entière esa esoa na indépendance té mais le roi africain ba kota ki na tourmente ya Jésus-Christ et Keko bazo ko miye ba sou valeur bo moto na bangote. Parce que dit que le Congo, tout l'Afrique est indépendant, mais tout le monde, ceux qui sont africains indépendants, pourquoi vous dépendez toujours dans le système de Baninga? Ce que le système n'a pas été fait. Et on va dire que le système n'a pas été fait. Ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit, parce que vous continuez, car vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit trop tard, parce que vous avez perdu déjà votre belle. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que poto lo mwana ba demagogie nyo so ezo nyo ko la biso parce que so totali mungulu ba mindele ba jouer ngo un belge a ke sa la société ya BAT monsieur belga fort yo mo africain mo kolo mungulu ozana société ya cigarette té ozana société ya tabac té o tozo benga lokola ya ba cigare mungulu zo kuta ba province belé ba mbandaka ba province ba bandundu. Mais si on a la province, on a des usines à cigarettes, c'est ça, la province, on a non construit, mais produit dans les bima, et ce qui est en Europe, si on a la bouzoba, on a des usines, on a des usines, on a des usines, parce que le produit, on a des usines, on a des cahiers de charges, on a définir, le bien-être, on a des usines, on a des usines, on a des usines, on a des usines, on a protéger, on peut garantir la province, cela veut dire qu'on a des usines, on a des usines, on a des usines, selon notre loi. Et vous avez soutenu que vous avez un conduit politique, vous avez un corps qui est en train de faire des solutions, et vous avez un bon moment qui est en train de faire des choses, vous avez un pouvoir qui changer les choses, le peuple a se retrouvé dans le salaire. Donc, moi, c'est ce que vous faites, Congolais, tout, revenir à Bomengonae dans l'obligation, vous avez un droit à salaire. Si vous avez un conduit politique, vous avez un tembe, vous avez un ravager, vous avez un conduit qui est parce que objectif il y a voulu ce qui m'a ou ezali qui a transformé esprit il y a tous les politiciens pour bakanga mundele to sambisae na mabenyos o ya sala biso c'est que l'eau les athées soit ba pasteur chrétien ya ba congolais bazo ko définir makambo te parce que ba côté na démagogie européenne ba tang si ba théologie ya ngo ba ngo siko bazo beta ba sa développement démagogie wana na mboka mais biso siko toyé ko limiter démagogie poto chasko bosolo de façon mokili etambo asko na mpe pasika o nzamba lingaki pona to sepela na bomengo to pe na bamakoki biike o ya pesaki biso donc pona okende na cimetière c'est pour ça la ba cérémonie de pratique tozali kaka recommandé to na recommandation ya journée de mort ba bengi yango samedi donc journée de mort ezaka samedi et longo na couleur noir et blanc pe en s'asseoir ya plusieurs odeurs suaves. Odeur soif oyo ya ngoto sa pe ba parfum ya ba mpaka to pe ba koko na biso parce que ba parfum ba mindele ba osala e reflecté ba odeur na bango pe zo tia biso na ba contact na ba esprit na bango oyo ba landaka ba odeur wana sko to za sous contrôle na bango ti na niveau spirituel ti na niveau physique a il faut to kata ba liaison wana esengé to sa sko ba parfum na biso moko to ba dapo chongo na ba nzoto po ba odeur wana ba ndobenda pe milimo ba koko na biso. Parce que tous les gens qui sont attachés à la maison, on a biso, on a protégé biso partout, moi et on a renversé biso et on a zalaté. Couleur noir et blanc. Et dans le pouvoir, il y a respect des esprits. Le gars, il y a couleur, il y a mort, bateau, ça a couleur, au esprit, il y a un bateau, ça a couleur. On a ok, maintenant, la famille, à tes amis, mon collègue mardi, il y a une couleur, il y a un rouge. Mon collègue, il y a un coup de pimba. Il y a un rouge, il y a un bâtiment, il y a une chaussette, il y a un cinglé. Mais aujourd'hui, le gros qui est ma maman tanga, au tchè couleur noir et blanc, tant la chaussette, à ta tina ceinture, au tchè noir et blanc, pour un impôt, on a quoi peser, et si qu'on roquait, il y a un bébé, il y a qui pour babim, ça va troubler la matanga nabino, couleur ouana, et qu'on maîtrise baron. Moi, il va troubler les allégos à la tête, ma tanga, il y a qui m'y a nios. Et le banzambe, bon, moi, c'est quoi, bah, qu'on a su être à la seco. Principe n'a caractère, il y a pas mort. Le col en zakomba, à quel akibiso, batou, na quatre éléments planétaires des esprits mutu na mutu akokende na direction planétaire nae dans le roi nzami pour mutu lenda mazavelela kelabiso batu nyonso na quatre éléments planétaires de ba kelabiso na mabelete
Soba européenne bazo ko sabino ko bakelaka mutu mwindo na mabele après balali si mobali balongoli panzi ya ya mobali batiepa mwasi amukola dimanche nzamba pemi wana nzamba ba chrétien Elohim to Jova to Seigneur biso bi mu pepepe makate so nzamba pemi okile ko bouger te mokile kufi lokwa saka mokili na epo na ye azala kati na biso elinko bake akotika la roboma mokili te pozo abo mokili ye mo pa kufi yangwa salaka ngana yo bato poya yeba na valer ne yeba le ko na nyoso ko aboma mokili pourquoi so ba ninga ba beti maso na bango le kuta bino bozaki ba temo ete ba eli bino demagogie o Sodom na Gomo o boye na boye o makambo no we bino bo amo bo koti na masolo wana e koti bino lokwa ba beti la ba tufimbu alelo bozo ko developer masolo na bino mokote bo kominde ko yemba to pe ko sa propagande ya masolo ya batu talati na tozali konyo kwa mapepa suwe kosi la kaso ki tolongoli balokuto nyos tu balati sa biso. Eza lo kwa baber. Me, biso batu toza na katre elema o nzamba sela biso mututanga wita na moya kiti na katikata fwe kwa toyal. Na biso batu tozo bota masiko na mabambu mwa mama. Toza ka na katre elema planetaire na banzo tona biso ezo fonksyone. Toza na esprit ya moto. Tozali na esprit ya mai. Tu as un esprit à mon pépé, tu as un esprit à ma belle, ben esprit à nous tout et travailler dans quatre zones. Tu n'as pas tout mis en haut quatre éléments complets. Tu n'as pas zali moi tu es élevé mon pépé ça na moi c'est ma belle ça na moi c'est al tout peut qu'alimenter en haut nous tout et comment un équilibre mon corps. Esprit à moto, ezali na base et alimentation peut transformation. Dans un certain temps, chaque esprit à moto na quatre bateau. Yango epesa batu kanda osiliki tango osilika eza esprit ya moto ndemte se manifeste. So esprit ya moto ya chaki na kat na yopona makanisi na oto pe bongono eko mana capacité ya ko dessoudre to ko transformer ba matière na ye. Dans temps batu bazwa basali ba four ya ba moto. Ba bandi ko lamba ba matière to pe ko sa ba dessoudrement ya ba matière to pe ba minere. Batouani on s'ouvre ba four wana capacité à chaudière ba moto ou eko définir matière na matière na capacité à moto ou eko se dessoudre ou eko dessoudre matière wana et où t'as la connaissance y a esprit à moto. Esprit à moto tu rejoins en haut moi y'a dans l'esprit à moto l'esprit à moto monsieur Zaranakata moi parce que moi y'a aussi l'alimentation en colonne vertébrale na bisobatu. Donc tu vois déjà que na moi mon bal y'a dans la force ma casse collée comme moi si na butu moi ça comme une force ma casseza na rapport sexuel parce que azoko reflecte énergie à rayonnante linéaire ko iza attaché na matrice nae mais yo mobali ozaka alimenté na rayon ya moyi ti na journée nde oyo okuta na réserve o etika la 50x o ko alimenté na tongo pona o débuter programme asika. Esprit ya mabele ezali na base ya réalisation ya nyonso. Bato esprit ya mabele baza bato o bomoni ba travailler ba travail de la terre ko sa ba bilanga ko bokola ba bibwele ko sala ba makambu ya mabele ma vie na ba nyonso ezaka na mabele. Na esprit ya moto musu ba vanda katina ba moto a volcan. Na kati ya moto a volcan il y a des esprits ya chaleur ya moto bazo vanda kuna kati pour diriger les laves des volcans parce que lave wana tango ebimaka eyaka pona ko produire biso to pe ko bimisela biso ba matière mususu caché souterraine ou ezana ba profondeur ya misika ba lave volcan soke bimi ebimisaka ba biloko ebele pona opesa biso découverte ya ba nyama ya biloko nde na ne potango ebimaka e na otake ba nyama mususu ba batamiti na ba grotte ba batami na ba mabulu tango bazo bima bazo luka ba place okima tato okima na kati ba mai nde to sala ba découverte c'est que mokili oyo ba koko na ngana yo ba identifier ki biloko nyonso parce que ba patrouille ki forêt équatoriale di pa nyonso pe ba za na contenu général ya monde entier kasi ba mindele ba yiba kinde ba document ba koko na biso yango bazo kotatone ndambu o bazwaki mususu pe bazo koko fongola yango te yango moni bazo précipiter mais suka suka ba biloko musu ya sikezo bima oyo ba ngoba proclamer kate. Esprit ya mpepe ezali na base ya fonctionnement ya nyonso. Donc esprit ya mpepe to lobaka bato bazana esprit ya mpepe basala maka mbang mbang. Na bato bawo sanet ba telephone basa pe na esprit ya mpepe parce que ba element o bakotia na kati ya telephone lokola cuivre atambola na circuit ya mpepe.
Nde to sola na telephone na muninga cuivre o ne mutazo relier biso po écouter yo kana donc po yo yo kana na France ou bien États-Unis cuivre o yende mutu balambie na moto comme fil conducteur. Oh, cuivre o yemo go brit to loba déjà kaza na 34% puissance magnétique na ye métallique et zali ko protéger biso na distance ya 200 mètres à rayon magnétique contre ba malfaisance nyonso. A protéger biso contre ba dégâts. Ya on tolba ke mwana Congo nyonso tout mutu mwindu nyonso fois na câble na ye ya cuivre parce que makame joye liboso to komona yango. To banda déjà ko loba makambo nyonso pe to sala ki ba vidéo to loba ke otala antidote ya vaccin o ba minde ba zolinga ba pesa. Parce que les alliés vaccins ont joué dans la localisation. Donc, je vais vous dire que je suis un peu plus de la suite. Il y a un peu de la suite qui est en train de détruire les salles dans la soloka. Il y a un peu de la de la suite. Il y a signé de l'obligation. Pour que les gens ne soient pas en train de se faire, ils ont saisi l'opportunité de la suite. Ils ont joué dans la suite. Ils ont joué dans la suite. A joué à ce que pour moi la vérité nous sommes pour nous tout en bois n'a pas solo et à combo n'a et n'a été moutonnier sous à bénéficier bolamou et à boumotonaï esprit à maille à zali na base ya coordination de la vie dans un coordonné bon moi il n'a pas battu n'a pas de mokil liwa n'a pas qu'on a mis au et zali lié n'a signé à motolo pambate basine à motolo ya ba indo nyon so et simbami n'a pas qu'on a mis au Babanda ki ba famille na biso to bengi bango les ancêtres ya planète. Ba koko babanda ba famille na biso bazan ba planète ancestrale to bengi bango les ancêtres du planète donc bango ne mbana source ya bomo na biso ba simba ba singa motolo na biso botami ba katio motolo to ba okunda yango bango ba jouango déjà ba bombe on na monde na bango mokolo ko kufa ba ko bougeant ko to bango ba zali comme chaîne d'attachement yo luka oti place ba kunda yo e kanyo ana motolo lo ko ezali numéro moko e bimisi makam nonyo so ya kati o rejoindre monde ba koko nao e ba koko ba zali na ba connaissance spirituelle ba ebe ke motolo wana pe eza na pouvoir parce que motolo ya mwana tamba kata ka yango ba koko mususu ba zali na ba connaissance divine ba bande ko kausa yango so ba kausi yango ba jua yango ba jembiksi yango na songa liputa ya mama awa Mama swa lati lamba wana liputa ana wacha eteni ya motolo ya mwana ataza mwana bébé ou bien na faux période soka sa rapport sexuel na mobile zemi okotate ezoko interdit zemi pona kolandisa bana de ezoko empêcher makambo kolandisa bana mama okontinue vie na ina mobile na normal mais akokanga zemi te a partir motolo wana soko motolo wana leloyo Ba mindele na medicine ba jouer encore ba sale en poussière parce que ba ko nemba sala ka on peut poussière ba bandai pour ça il en toujours ba système ya ko retarder moi si contre zemi ko tapamba pamba siko ba mindele ba tikane ba connaissance wana ba jupe motolo wana ba sale en poussière ba sale liba si ba produit o ba zotu ba basi ba tonga o lem sou 5 ans o tikala o joie zemi te soko lingi après 5 ans de ba koki ko renouveler makamu to pe o koki ko joie zemi Ok, nandenga bango bango sama kamamba mbango ezoko ko détruire les sources matrices abasi et basi wana nyonso o bazozo ka batonga pona ko retarder ka kangazem te pendant 5 ans à la longue ba kozana ba problème parce que medicine wana ezali correctité mais ezali ya mbango mbango pona basala na commerce. Déviation des morts ezali ko salema na nzela ya quoi o babengi kuluzu na bougie. Pamba te bougie azali na lumière antécédent Ezali lié na corps antécédent pe azali coupé sa favori d'apparition des esprits diaboliques pona komema mowe na jugement ça veut dire lumière ya bougie tombe mona ka muta kufi ba tie 4 bougies wana na cercueil na ba zole la ba tie Yesu moko ya mbodi di kolo ba komirip ba zo ko interdit déjà que retour interdit au pays ba zo chao déjà que ndongo kia na kende libela royal susuté ça veut dire lumière à bougie tombe appelé sakangwana lumière antécédente ezoko favoriser bato ya misala mabe bato ba loge ba koya wana partie lumière wana ba kokanga déjà espoir mutu wana ba kenan bino botika ina ebobolo anzoto apamba soko ba kokona biso ba lela bibembe na ba bougie te to laksa bino minda nini oyo ba koko ba ndeko lela bibembe parce que contenir za munene livre de mort et za ba page belé 444000 livres
soit tu le bela livre des morts. En tout cas, déviation des morts, ils allaient qu'au salema, nanzela, il y a quoi peine à bougie, pas bâté bougie, azali, na lumière antécédent, ils allaient lier un corps antécédent, pe azali coupé sa favori d'apparition des esprits diaboliques, pour na komema moui, na jugement. C'est que dans nous, on a vu ce bateau, tobi, que tous ans, six corps et bombes, mais na kata pour soin, zoto, oh, tobengi, corps, kosal, ils allaient nous autres au Émirat, qui est dans France, au Lot, en Kinshasa, au Tigin, nous autres, nous na moitié, nous on a mis tout na Porto, mais yo bimi na Kinshasa, bolimbi sinan nous autres monsus, pas bien corps causal, toi un corps astral, corps wana tolobi, ils allaient lier na ba astre, et on monte bien de la vie sur ba énergie, ba astre, parce que les énergies des astres, ils ont alimenté fonctionnement d'horoscope. Ils ont produit ba chance ya batuna kati ya mokili, ils ont utané na ba étoile pour mutu tout azan étoile à partir ya mbotama tanto mbotamak. Kasi toza na corps mususu ba bengi électrique ou mental. Rayon ya moyi soke beti pone alimenter colonne vertébrale topé et alimenter nzoto mobimba et ko kuta nanu na nzoto wana électrique, nzoto a courant. Pourquoi bien on électrique parce qu'ils ont courant. Pourquoi bien on mental parce qu'ils ont le pouvoir d'assaisissement. Et quand on a ma cambo, comme mémoire gravée. Ça va télécharger, va alimenter énergie anatikali, on va dire fonctionner dans nous. Tous un corps ésotérique. Nous autres européens, ça, et puis ça va bien, écoute, tu vois, yo, quand on m'a tué, mon inga, zo, yo, zo, yo, ka. Ma camouane, zo, wita, nan, zo, tu mourir, nan, katan, zo, tu n'as pas bien un corps ésotérique. Quand tu vois que la macambo nyons tout type sont mon pète au coma basper ya au contrôler vie na biso sans que tout défaka ba maele et pas ya ba européen to zali na corps sublime to bakeza nzoto o nzamba cha na favori ya mutu soka kufi na ndenga nzambe ke akokisi mikolo na mokili tanga oke na monde spirituel auza na facilité ya obimela biso awa na corps wana sublime. Donc ils ont zoto, ils ont favorisé mutata kufi, ce bando qui va kanga qui était, ce bando qui bimela, bison zoto, un bando qui mago qui m'appelle quoi, anga penda bo zoto physique, avant d'y n'ont pas besoin solo là, besoin lina et sa condition, solo lina et pecho ba makambo ya ya qui voyait biso sale, ce qui besoin à battu, ce qui a lobi battu un bah homme on a été, bah homme on a été, ce qui a lobi a pecho accès bah homme on a été, binonyo sous besoin t'as besoin dix bah homme on a été. So ka boyi ka yone mtu osola ne batu basoka mo mais mtu osola nanan et toi yo joa corps antécédent donc corps antécédent ça ce nous autres moko léger oyo et kangara bosoto mingi donc on est ce nous autres etika na réservation ya batu ba osa misala na solo ka to bazokufa bazo profiter retour na ba on pona ba ya kana destruction na mokili ba joa ce na corps wana oto bengi antécédent so kuta na mtu abimeli ona butu. Nandenga mystique, il y a un autre monde qui banga pamba pamba. Donc ils ont étambola kana ba secret. Et bien maga na ba chambre secrète. Ya ba tomisala mabe. Avec interdiction les mouchou moutoua yo kouta bango brisket. Et pour ce moutoua kouti bino brisket na kor wana. Na esprit wana ila ti kor wana. Esprit wana go li mwa. Ali yo beli li boma. Sko so kouta yon kor a bongo. O bwagele onga mai. Eko si la ebimisi mi linga. Le roi au bon mimo to abakoni, moto koufi me milingi bimie bele, silimba la moko. Dans un zoto angonde yangwana oyo, to lobi, ezali lié na lumière à bougie otobengi, lumière antécédent. Koulou zoutope kwande azali kope sa favori ya déplacement des morts. Na ba différents prisons diaboliques. Donc bougie si on aime ta déplacer à batou donc tolobi ke batou nsusu ba kufa to kunda ba ona ba kitambo to kunda ba ona ba mikonga to kunda ba ona ba métropole les lobes esprits na ba ngwe za emprisonné na ba Rome za emprisonné na ba Europe ba tiango et memi ba tour ya ba machine ils ont fabriqué kuna yango boyo mo na ba fabrication nyo sou et ça ba accident ba to kufa usine za rami tuka. Nzamba salaka mayele o apesangi batu bakosa mutu keto saka mutu a partir masse makila na ya te joie na vitesse ne ne se comme pembe na yo
magnétisation ya ba matière ba sel biloko wana eza na respect ya masse ya makila ya mutu selon technique ya batu na batu ndenge boko utiliser ba matière mais quoi bon ba osala makambo ya commerce ya mbangu mbangu bazoko utiliser na ba esprit ya batu na ndenga négativité pona bala sake ba ngonde ba l'équipe ya mama yele nde bozo mona o avie matil ko le ziki parce que esalami na lolenge ya nzambe réalité mais eza ba mayele moko détourné ba profiter kana accès au nzamba pesi ke biloko na nga so sali bo sanji ona o e ko pesa o vitesse so sali ona o e ko pesa yo boye ali ba mosu ko ba triquer ba potisi ba makambu ya mabe na yon to biso ke to za la mayele po na ba détourné l'esprit na biso te parce que so ba détourné esprit na yo aucun dans monde diabolique kuna ba komiso za bolo o sa prison kuna ba bokoli kuna ba kotisho esprit na bango ya ba diable ali babandi ko tinda yo okomi oyo bimela ka bato mono bimeli mutu ozo ko obliger a chuba mbeli tango mi chuba mbeli boye haye ko miye bake a misali deja mabe bo bendi na monde na bino ilo ba nzambe bo mwaseko o ba koko ekotika la seko se fo ko buka ba kwanyo suna ba cimetière moko to ko buka ba kwanyo suna ba cimetière to longoli ba kwati na ba église to sokoli Congo bo omona bato musu ba kufa o bazana maboko ba bato ba ko lamuka ba ko bimela biso pe na physique bazongye biso na bandako parce que bato ba loge bazape na bato mibimba kuna o bakanga batiliza bango ba utiliser bango spirituellement bato nyonso ba kufa pe bazali ko kufa na kombo ya Jésus Christ bazali ko kende mbala moko na prison des esprits diaboliques na kombo ya théosophie donc bato to bazo kufa ba tchep so ba tapaja o kombo ya Yesu ndeza na nguya le roi ba Marie Misambu ba Lor Mbongo Marie Misambu akufa aza na prison o nazolo ba o théosophie diangenda nde aza na prison mbengu mbengu parce que a tripota ki topé andimai corruption ya ko détruire bola mwa batu mwindu prison mbengu mbengu e kangaka batu mwindu nyonso o bazo kota na tripotage o ba osa ba association na ba mindele po na ko détruire Congo so ba kufi batu wana tout a roulé o tozo benga lokola 36 chits ya vitesse sa mai parce que place mbengu mbengu a kota na kata mai ezali banana ezali otobenga boma matadi na katikati kitati kintuka ezana vitesse ya 33 chits ya ekoulement mai donc on roule 33 chits pona okoma na na village mbengu wana diange ndaza kuna ya village mbengu parce que atripotaki makambo ya bakoko nde bakoko babimisaki koko mbengu wana pona kokanga batu nyonso ya kanai wa yebike kimbango akutana na Yesu te me yoke signé pacte magique na kartibiri pona kobungisa bakongolele lelo bakongolele bazoe bavalera kimbango te lelo bafrikain bazoe bavalera kimbango te ki ele promoteur papa diange et ba tripoté fami makambo na bango eza na bakonteni na ngo to bandoko dévoiler ngo a tout moment parce que nan to robinyo soute to bandaka ko lo baba makambo kay bandako bima parce que cahier des charges en fait découvrir bino encore de nouveau makambo belé oyo bozanga ekoyeba baba to nyonso o bakufa agape bazali ko kufa na kombo ya Jésus-Christ bazali ko kende mbala moko na prison des esprits diaboliques na kombo ya théosophie batu mususu bazali na ba prison ya ba angelo ba prison ba angelo ezali ko a Geboura Yosod. Donc batu musu ba okufa na makambo ya ba angelou parce que za batu ba invoka ba Gabriel ba Michael ba bimela ka bango parce que baza ba esprit diabolique. Donc l'ange n'existe pas. Ba ange o ba mindele bazo benga ba ange ezaka ba esprit ya ba koko na bango oyo ba yiba ki ba conteni d'accès ya ibandela mokilo nzamba pesa na ba koko na biso pona ba s'épanouir na yango na ndenge ya positif. Bango lokwa bazaki lokoso balingo mona batu na makambo malamu te oleba yekola bayibika kande bazoki ba document ba kenango ba sale ona bandenge na bango nde babongwa na bakoma na ba masala ya bandeke na nzoto na bango e banda mokile banda africain no mona na angelute me yo zobete la tolo Gabriel Michael me wane za masola ki di ba bandenge ba simbi so touche yo batu ba uti na Europe ba yo lakso ke batu bazaka na mapapu ba dessine pe bango bona ko tcho toujours na bulu ye ke biso vite biso zaka na ba ange te biso zaka na ba kokope milimo ya koko na biso nde mutu ezingi trône ya nzambe milimo ya ba angelou ezingi trône ya ba diable parce que ba to anyo so bazo kufa na misala mabe
Mwaeba kende pa nzambe zate pona ba BBC ligne de conduite mbala mo esprit na bangwana e kende ko bomba na ikomi ko telengana kana kata mokili me créer ba siège yango to benga siko ba planète diabolique sope ba kangio na piège na bango ba bomio ba ko memo pe kuna parce que mutu akotambo na bosembo ko mona nzambe tanga kufi esprit ni mbala mo mwaeba kangango zate e rejoindre planète ya bakoko. Il y a un peu de seko et il y a un peu de seko. Donc, il y a un peu de seko, il y a un prison, il y a un angelou, il y a un geboura, il y a un peu yosod. Yosod. Na loi divine, il y a un zakomba. Et pekisami makasi moutou akufa na kibolenge. Kasi moutou esengeli akoki sa parcours, il y a bon moto, pe, il y a bon moïnae mobimba na kacha moki. Donc, na loi naturelle ya nzambe asala mutu akufa elengete nde batu akufa ba gene eza ba loi déviation ba loi mso eza ba erreur ya bo mutu abat na kati ya mokili mais ba loi la plupart so mutu akufi gene eza ba loi ya ba déviation eza ba loi eza ba maboko abatu parce que nzambe asala mutu teka bota mabota mbeba akufi ba pasteur ba lobi la salaire du péché c'est la mort. Mais ndenge ni mwana zobota malelo kaka kufi bon mabeni o ya sale bon soko ba politicien ko to bazobo mabatu na ba bombe ba te beleti lelo ba nganzami bazoko lia toujours ko joa biloko nzambe ko sepena na ngona lolen na lolendo nyoso bazami misala solo ka ndenge na ndenge ba ngone mba koza na ba péché mais bino ba pasteur bozolanda esusu batu wana po na ba pesa bino mbongo mbongo ala pe ba pesa bino monsieur ezambo ba mbongo ba loge parce que ba musicien bazoka ba mbongo pour na koyiba ba chance abatu pour ba mbongo na bango nyoso ane ba mbongo malamu te donc ta pe akabeli yo yo monika ah kabela ki nga voiture apesa nga mbongo oui mais oyebite intérêt ni yaza na mole mchwa moni on étoile moko boye ko accompagner succès nae ale po balia yo bien il faut ba personne en voiture tant yo rejoindre voiture ko tchona ki zungu lobi kuno vitesse na makadam pan tout en amir mutu ke nyé kufi e nyé fuki okufi ale ba récupérer mbala moko. Dans ma salle, je vais faire un peu avec discrétion. Je vais faire un petit peu de salle, il faut tout masquer, il faut tout comprendre. Où est-ce que tu vas? Je vais faire un peu de président parce que si tu as un peu de monde, tu vas faire un peu de monde. Ok, tu vas faire un peu de prison, il y a mille mon ambindo. Donc, dans la loi divine, il y a un combat. Et puis, qui est ce que tu as? Et puis, qui est ce que tu as? Qui est ce que tu as? Kasi mutu esengeli ako kisande parcours ya bomoto nae pe ya bomoi nae mobimba don mutu ava kufa ifa koma mobange mpaka wana loi o nzamba sayela biso apa ba trouble to pe ba confusion to pe ba déviation o ba kote na mokili donc mutu akufi gene liwane za nzambe te soit ya ke na monde diabolique soit soit za ki na mission nzambe na kati na ye esprit o intervenaka e ya kape ko yiba batu oyo bazalaki bana batindami ba yibi yo ba mo ba memio na monde wana parce que zana continuité mais soki mutu akufi jeune e ke batu ande mba itiliza yo na misana bango na soloka ozaki presidente mbala moko o lekani o komi kuna a l'esprit na wana pe ba ando ko itiliza onka na monde mystique donc to yaka na mukili to zaka na minute. Tozwaka minu nakata mukili pona to buku ta to pe to lia biloko kwa nzambe wa kabeli biso apre to tokoma mikolo minu ko sila biso na munoko colonne vertébrale gumbami tanto sa ba foyer ya ba vieille na ba vieille nde to bando ko sécuriser sukoyo ba vieille na ba vieille na ba principe oyo ya ko nourrir bango pona ko baxer bango parcours ya bon moi parce que tant ba to koma mi bangi nzoto lembi colonne egumbami azoko esuko vivre et minu esili. Pour nous fortifier, nous baxelaye, souffle de vie, il y a continuité, il faut tout laisser gaé, potopoto, il y a bitabe. Oui, t'es là, tu m'as donné ça, potopoto, habitabe. On a pour nous alimenter l'énergie à orge, nous avons notre bengi sur pas jour, oui, t'es le sarabambouma. Tu m'as donné ça, bah, mbisi, oui, zanga basende, tu m'as donné ça, bah, on a moi, il y a 15 heures, à yoto, lui, moi, il y a après, tu zongi, si, pour, nous autres, on a, et ça sera toujours, colongono. Voilà, moi mouke obiso de l'ingato le bamukula lelo. Esprit ya Gabriel nde azali na base ya production des avortements. Na ba mort né. Pe mayele ya kokoli sabiloko mbangu mbangu. Toloba déjà Gabriel
akenda kovanda pembe na sanza na se ya sanza po ayibaka reveni ya fécondation oyo milimu eza na kati ya sanza etindelaka biso mpona bolamu ya bato nyonso. Yesu azo devie yango, azopesa bakoko na bango ba européen po basalaka siko biloko mbongo na bangrais chimie ezobebisa na bamabele ya bato. Yango tobika communauté internationale aosambisa mondele parce que asali destruction, asali bangrais chimie, asali biloko ebele kanaka banatire ya nzambe, mais edetruit sikoyo mokili. Ayi fo bazala juge yango toyeli bango jugement. Les habitants ont besoin de la chaque fois que les Européens ont besoin de la chance, ils ont besoin de l'Afrique tout entière et ils ont réuni. Pour te gérer, si vous avez besoin de la chance, ambiance. Il y a des gens qui ont besoin parce que ils isolé, ils ont à côté na faiblicité il y a ba corruption, il y a boma baninga na a comme faible so ba pese mbongo aza facilité ko boma po a ko capacité aza mutu esengo, mais le quoi ba détourner e bisengo et kenda na Europe et kenda na États-Unis et kenda na bamboka mususu ye batika na ignorance que zela ye jo ya ko joyo mbala moko ko telengana wana nde e komi ko tinda esko a copier makamutu o ba minde ba osala batu mwindu musuba ko mba pede batu musubu mwindu musuba ko mba les bien. Bato ba changer ba forme na bango parce que ba otambola selon mindele. Ok, bato na bato ba otambola selon ba koko na bango parce que ba loi o ba koko ba tika biso to respecter ngote bon moto na biso mo mbeko telenga na tala generation ndenge zo sila eza bato musu ba kufa mona ta diamante mais aza congolais après yo yo ebisanga ke o yezu azo sala oza aventurier parce que muto aza place mabanga ata lo ezali il faut mabanga nyosu eza na disposition na aye ba yango to sala école de mine na Congo pe na Afrique. Topé sa programme, il y a plein de cours, n'a pas de fonctionner de façon peuple noir aille ba matière naïe. Na misala ou esala. Si vous avez un monde là, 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 vous avez un monde. Mais tout le monde est là en Afrique. Ba bibe africain ba zaka maile te, mais surtout tel lelo na Afrique to mona ke ba to bazo fabriquer pe bazo créer bazo ko inventer, mais ba to ba za négliger et pas ba konja politique parce que ba konja politique ba ota mwana ordonnance loi ya mibeko ezo uta pa ba européenne, il faut ba négliger ba to anyons tout ba ngo ba ya rendre na mbongo na Europe pour na ko luka ba génie kuna. Or ba konja Afrique so ba zaki maile to ba rejoa conscience ba to wana nyonsu ka ko ba na mike mikolo bazo créer ba machine ba créer ba biloko ndenge na ndenge bijambo ka ifwe bima po na ko rassembler bango de façon to industrialiser ango. C'est ça l'évolution dans développement bino boke le quoi développement en Europe ba pesa bino te ba noter ka bino ba pare ba sala kala ba bi ke so to tegel bango e sa 5 ans po ba yo luka mususu ba ngo ba osa ka commerce ba évoluer yo sko ba tioka na mutambo ko bimisa ka mbo mu ko ni ko sala programme a peuple po ba ile peuple d'abord programme nini a peuple d'abord sale. Non, vous savez, le programme monte, vous avez vu, vous avez programme, il y a peuple, parce que vous avez vu, vous avez vu, vous avez vu, vous il faut respecter peuple, vous avez vu, vous revenir à vous avez vu, vous hors na France, les États-Unis, vous avez vu, le gouvernement, il faut vous la part des choses, il y a salaire, il y a peuple. Gouvernance, vous avez vu, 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 donc esprit à Gabriel, azali esprit diabolique, donc ange de Gabriel, azali esprit diabolique, yende moutou azali, na base et à production des avortements, na ba morne, pe mayele, yakoko li sabilo gombang mbang. Esprit à Michael, ange Michael, azali esprit diabolique, il y a destruction. Yende azali ko produire ba guerre bokabwani ya bamabota do ba guerre tout bozoko guerre na este parce que boyamba ki esprit Gabriel et Michael aza ange diabolique aza esprit ya moto mais ya négativité kanda na ezaka ya opasola mokili ko sa ba bombe ko créer ba guerre ba trouble ba division ba foyer. D'abord, il est tout bas, il y a l'impérialisme, il y a un travail, il y a un travail, il y a un contact avec l'esprit diabolique, il y a un bazaki sans pitié, il y a un bazaki sans pitié, il y a un avantage, il y a un bazaki sans pitié, il y a un bazaki sans pitié, il y a un esprit tchadikiel, avant d'arriver à la planète Jupiter, il y a un esprit négatif, il y a un bazaki sans la production, il y a un bongo. Il
planète Jupiter yende akoti saka motema mabe pona koboma koboma na tope koboma batu likolo ya mbongo. Donc esprit Tshadikiel yé mutu azokomisa mitema batu moto moto pona batu basala na mabe likolo ya mbongo avant na planète Jupiter. Na mambi matali liwa tozali na prière ya protection des morts pe prière d'invocation d'absorption des énergies des esprits bantou. To lancer dans nous des prières parce que toi tu kota suko na dimension ya makasi na ba jour à venir nde to relancer sous ba prière sous parce que ba ko bande osa la pe ba prière ya incarnation muta kufa ki brusquement ba rejoa ba sali cérémonie ya pleine ligne ba zeli sanza so komi mobimba ba jui meme mois d'avril le 15 avril babomi meme le 15 avril ba jui po so meme wana ezan ba makambo ba osala na kati na ba couleur ba représenter après ba kangi yango singa ba bombi on ti na 8e mois le 15 août nde ba obimisa po so wana ba jui yango ba zeli sanza na butu vers minuit ba jui po so wana ba tie na se albabandi ko invoquer siko esprit ya fécondation ezan na kati ya sanza et reproduire bango mutu o ba perdre omona moi si mo wa komine na zemi aboti mutu wana ya même caractère wana to kota na babozindo to approfondir na nous leçon na biso ba arabe musulman bazali kotinda batu na prison des esprits diaboliques ya mbala kata pambate bazali kotambola na principe na caractère ya komi boma na makasi pona bakutana na Allah qui est le père de Mahomet. Donc nzambe komene Allah te to lo bango deja ke Allah ya kombo ya papa wa Mahomet kombo na Abudala a vivoir na 570 et tango ya kufi azalaki descendance ya Abraham asambela ka nzambe yave na seigneur na ba Elohim ayebaka Allah te o Mahomet a fondé na ndenge naye. Et Mahomet soit joyeux comme papa na yé na ba proche collaborateur na Aboubakar na Omar nde ba bakisa ki bakati Abu batiki Allah donc ezaki le rôle Abudala Abudala donc bakati Abuda batiki Allah donc Abudala balongo esko Abu batiki Allah yango ekomi ba créer nzambe na bango moko boye nzoka eza makambo ya lokuta. Yo africain so kotina makambo wana okotelengana pasi ne osila te okomi esclave ya baninga po kuna ba oye kusoka ki arabe soko ba mba o benefice po mutu azola kso munoko na ye munoko ne bande ozala developpe yo sko ayo olingo sele on ba école te to sa ba université ki Congo ya Swahili bolingi te binoka misu na Europe bozo kanza ke Europe muta obongisa Afrique nzoka nde mupepe moko ezo ya kokabola bondeko wana ya demagogie pona to tika koyoka baninga soni de façon to sa mibe kona biso moko to travailler sikoyo na otozobenga lokola bilatéralement so bazana posé loko biso to pesa bango selon ba prix o biso to kocha ba mibe ko eza ke ba imposa ka biso ba prix e koza susté makamwa nyonsu e kokufa yango wana mvuluzi kimbangu apesi biso nguya likolo na nyonso pe atindi biso tobuka bakwa nyonso na basimitiere pe na baeglise pona ko liberaliser milimo nyonso o ezali emprisonnier na bamaboko ya batu donc tobayi ke mkoto kobuka bakwa nyonso eza basimitiere bo mona demonstration batu musu bakufa te bazana maboko ya batu basela ba misala batu musu bakufa te bazana bakiti ya ba bureau ya ba PDG na ba société batu musu bakufate akoma liboma parce que papa naye a utilisé la mémoire naye to benga bango les esprits égaux ba pierre tombale na bokoko na biso ezalaki symbole de l'identification donc makambo bomo na leo ndela sa pierre tombale azui makambo ya papa koko eza yete. Encadrement des cimetières esengeli gouvernement acha ba poste militaire na ba cimetière nyonso pona kopekisa trafic ya bibembe tina ba hôpital pambate banganga ba politiciens ba musiciens
ba religieux na ba religieuse pe batu ndenge na ndenge bakenda ka koyiba ba chaleur de mort pona promotion ya misala na bango pona succès pe aide mémoire. Ça veut dire na Afrique mobimba communauté internationale a kocha chiko ba élément au bando surveiller makambo nyonso pona ko limiter démagogie. Mais pour le moment tolo bena ba kondio baza sur place baza na souci a mboka wana parce que tombo osa la trafic ya bibembe bato bazo ke ko coopérer na ba morgue ko zwa bana machombe comme ma bana ba restaurant oyo elesaka bato na solo kanyonso baza na ville a Kinshasa tope bazali partout dans le monde baza ba restaurant ba kenoso ba bibembe mso ya bana machombe ba morne parce que nous sommes avec Bibembe kuna ba biloko nzoto akacha batu muta kufa tant ba osala e autopsie wana ba longole biloko nyonso akacha ba michopo ba nini ezana ba mama ezana batu o bazana batu ba loge ba msu ba sala ba restaurant ba cha ba sini na bango o elaksaka ba patron wana to batu bazana solo ka ba kenda ka kuno mwa ba voiture yaka na restaurant mo boy ba yo lia michopo a mutu po bazola nda ba energie o ba rejoindre michopo a mutu ba yo lia bongo a mutu. Abiso ba tosa la makambo wana te mwa peto koma na ba mondo wana zate suko to bika makambo wana zo salema mais elingis ko ba ndo komuna parce que peve a Congo ya 2021 akobalo la makambo nyon sous le monde va trembler ilo ba nzambe bo mwa seko aba ko na biso etika la seko pamba te chaleur de mort et ça la kaka 3 à 7 jours pour na production ya ba makambo ndenge na ndenge donc ebembezo ekufi nzote komi na ngoma lili. Mais nakati na yaza na chaleur moko et jouara na puissance à 3 jours. Ya au moins na ta muta kufi après 3 jours. Ya enterrement ba groupe abandoki ba kolanda na cimetière pona ba récupérer déjà na chaleur wana et renforcer bango ba énergie. So ba raté na 3e jour ba okende na 7e jour. Tande to vanda ka boyo e bembe kufa na quartier au moins na mutu mon boyo ya loge aye. Azu wele bino wa voiture bo boke kunde bembe asombi ba café bo meli azu bimisa pe na mbongo ndire matanga ngweza ye nzoka nde ye kisi na ye wazana ngo batinde aya kozwa mutu wana makambo wazana ngo e correspondre na magina ye pour renforcer ay fois gaspiller après ton boke kunda na butu ya tindi ekiri na ye bake ba déterrer corps soit ba kati mutu ba memeli akomosa na ngo ba cérémonie. Parce que batu oyo bazo sala makambo ya ba esprit ego ezana batu ba loge belé o bakendati na ba cimetière e bembe kufa ki après 3 jours batindi a joa yango par rapport ya ba esprit o ya collaborer na bango tant ya rejoindre bembe ane kufa ki après 3 jours par rapport à chaleur wana bakati mutu e bembe ba déterrer pende bembe bakati kingo bakena mutu wana mutu wana tant ya royana ngo akundi yango na ndaku na ye na kati ya lupango na ye. Soit kundi mutu wana azana recommandation fois l'on elango fleur rose likolo après a banda ko rosé mutu wana mai pendant 3 jours soka zwa ki e bembo ezan chaleur a 7 jours a ko rosé mutu wana pendant 7 jours po azo linga soko akanga nzoto mobimba parce que tangu azo ko rosé mutu wana premier jour au moins la peine mutu mobimba ye avi papa pesanga na roseleo donc mutu wana joye rolelela yo pesa ya roseleo yende mukolo mutu wana abimi sikwa ye sikwa zola na mutu na e place bomemian il faut ezala reini si osoka sengi yo papa pesanga bwa na roseleo premier jour wa kuboya po il faut tester parce que soit tester te a ko perdre pe musala na ewa sali parce que ton bon bakenda ko sa misala na soloka ezape na baninga na bangope ya soloka o bazela lake yo ke o nyoko ami na cimetière ko sali opération na otango ye na eloko na yo o longi mission ye soit ye ko yiba yo ango po ya bénéficier na ngo ya ngo to bika bato na pe baza mayele na ndenge na bangwa ya kindoki na ndenge na bangwa ya mysticologie donc tango azo rosé bembe premier jour mukolo nzoto wana ye mutu pena ya mobimba abi papa tinda tikanga ina na roseleo ya lubiate abui wana atesté premier jour lobito ngako roseli susu mutu ana ye lisusu bamoya bandi okomprendre que te oyo akanga manga boy donc yende kolon zoto 3e jour nde sukota ngako pesa ya rozwara banda ko arosé mbala moko akangina nzoto wana arenye akomi otambola na yango
Daba makambo eze bele, batu musuba ejakia na minoko bambwa. Omona muta watambwa na mutuka, batu batemi na makadamba olu ka transport. Transport eza teme, ye na kati wana atambwa la kanambwa chena kita liboso. Boyebi mbwa na te makamnya sala. Batu musuba na bambwa na bandako. Soka bimagia yoko zonga mbwa yeko yamba yazo ningisa mukila, mikolo na bafer neko kende bien. Soka mbwa na komiko ganga ganga. Aho ni misa sumu kila te, ya koti na ba problem. Swate, komo senga ifa sakrifiye, po azonga isusu na ambiance, ya musala na yena soloka. Dan, tolobi pambate, chaleur de mort, esala kakaka 3 jours à 7 jours, po na production, ya ba makambu ndenge na ndenge. Les esprits égaux, ezali batu oyo, bazali kosala na ba esprit, ya batu pe na ba memoire batu papa comme si moi na kizengi pour ba pesa e poste ya PDG poza la ministre à transport poza la directeur ya SNEL poza la PDG ya Onatra poza la soki chef d'état major donc ba kota na makambu ya kuboma ba signa ba parti yango moi ki bokondi na bongo eza toujours ke fo makile tangaka soko bino ba passer bo ki singa ba mbongo kuna ya gouvernement bo sambela pona kimia Congo ba nda bo ndo sambela ya kimia ekota kate ça veut dire lo sambo na mnza ba yoka ngote parce que vous êtes égaré bo pesa nzambe mu Congo makambo bo sala nzamba sepela na ngote yango azoko dévoiler bino titre ko kanga bino bato ba comprendre que pourquoi si bango tango mulai yezu asala kate parce que yezu c'est un dessin animé so un dessin animé a osala ni pona ba congolais. Muta kufi na Golgota yo sa matanga na Kongo okomi zoba mutu na oyo sa bien te fo to formante ango. Parce que o leo sa matanga ya soda o azo ke kata ya makolo na guerre na este pona uluke la okimia yo neglige soda o pesi yezu valer to biba soda Kongo baleki yezu na valer. Donc à la longue yezu a disparu na sol africain parce que asale lo kote c'est un voleur, il était venu piller nos biens, nos ressources minières. Ce que biso mo bakolo biloko toyé pona to contrôler de façon to préparer les banana biso via kitoko ata biso to bénéficier mingi té mais strictif fonctionnel obiso to kotika na kati ya continuité de programme à cahier de charges et ko pesa bana efficacité po baye basko ndeni ba kobate la Congo po génération ya moizo kende so to sali effort té génération ko sila ale bana batika ale batika so kosa bango mais ki mbanga lo baki cette génération ne passera pas avant que toutes ces choses arrivent. Donc makambu tout o ezoya liboso avant eleka génération e kolekate to komona na misu nde to yeba siko valeur ya bakoko obiso to zolobela batu nyonso o bazali kokufa na baliwa pe ba accident ya mbalakata bakoma gambala moko ba fantôme pe bazali kotelengana na séjour de mort. Pe bazali sous contrôle ya mutu oyo akotisi bango na circuit ya liwa wana. Donc batu nyonso oyo tozomwa bazo kufo accéder salama ya mutu ke tout anaki kuna. Soba accident eza provoqué na maboko ya batu ba loge. Batu na solo ko ba mesa ko boma batu to bakota na ba technique ko boma batu. Yeba ke batu wana oyo bakufi na accident brusquement ba mort subite. Ba koma ba fantôme. Pe ba ndoko telengana ka place ba kufela ki milimo na bango ezalaka wana mais baza sous contrôle ya mutu a komisi ba ba fantôme. Soki mutu mususu ya misala mabe akangi fantôme to yo komisari batu ba fantôme sa sa accident mo batu ba kufi ne papa jangenda bomanga batu na masua o ezindaki na fleuve Congo o bayembaki polo oponi e bale cimetière na e bale Zaïre papa jangenda mutaboma e batu wana nyonso masua mo bibe zindana batu na kati. Si vous voulez que je suis dans ce bateau, je suis comme un fantôme parce que a sacrifié pour la promotion de Missala. Je suis un magicien. Mais il y a des camarades de Mobutu, papa de Mobutu, copine de Mobutu. Je suis un peu plus long, je suis un peu plus long, mais copine de Mobutu. Pour nous, nous avons un Mobutu. Tant que nous avons un peu plus long, nous avons un peu plus long, nous avons un secret. Mobutu a donc une mission diplomatique privée à Nenge Naye. Dengue n'a participé à ma campagne. Toko yo kaba ma campagne parce que n'a toyo quitté. Tobi ke mokili oyo et ko tremble. Parce que soki mutu ya misala mabe akangi fantôme pona ko utiliser yende fantôme wana akomi esprit vampiriste.
Donc mutu oyo ba bomi bango na accident mbalakata ba koma ba fantôme mais soki siko nganga moko ayebi ke te l'esprit moko ezo déranger kuna a Yesu wa cheli ba muta mpufu akangi bango akena bango ba komi siko sous commande na ye nde ba komi ba vampire lola na lifelo ezali démagogie européenne pe asiatique pe ba religion du monde nyonso pambate ba yebi kilométrage jité kasi biso toyé na sango ya planète bleue pembe kalunga mboka bakoko iloba nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko oboyi bakoko fimbu ya kekele oswani na Congo nzala na libumu butu malamu na bakoko nyoso ya mukili mobimba donc tosalagi deja life na bapokwa ya mukola lelo mais tosisagi les santé en plus connexion déranger sur moi mukie parce que mon pepe zalagi makasi awa et tomone ke esengeli to bandela manaka na biso mais tous les deux contenus na si boba obalanda ki contenia liboso bon mon aga que tu répétais kaka ba makam auto lobai parce que cahier de charge ko sakate et en a contenu réel de notre existence butu malamu na kombo ya nzakumba oboyi bakoko fimbo ya kekele oswe na kongo nza na libumu lilo banzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko tozolengela siko yo fete ya Congo le 17 décembre. Après le 17 décembre, tu as la fête à réussite le 24 décembre. Après fête à réussite le 24 décembre, nde to kende siko yo na 2021 na début na yango, to pompe le 1er janvier to za na fête ya bana na biso, kuna to sa losambo ya protection familiale. En même temps, le 1er wana ya janvier il y a 2021, biso to sala 21 prières pour la cérémonie à centenaire ya Mvulus Kimbangu pe to loba makambo ebele. To pe sa pe a programme ya continuité autre débuté na yango 2021 mais pour le moment to lancé déjà 3 projets. Premier projet, to zo fonctionner atelier na biso na niveau Kinshasa, to débloquer qui déjà budget et pas chargé d'atelier maman Obela. Pona kozwa tisi tozwi déjà tisi kala mingi te atelier ezoko banda fonctionnement na yango et tozwa ki pe batisi mususu pona ko renforcer direction d'art et culture o ezwa mi na France pona activité ezala ya ko kanga mate mais ezala ya ko fungwa ma de façon to avancer rapidement et toujours préparé 2021 misala ya bilanga na capacité industrielle na niveau ya Kinshasa pour nanto préparer déjà ndenge ni to futa ba salaire na 6e mois 2021 parce que to bi 2021 6e mois to futa mutunyo sous salaire soza membre régulière au mona na ka soza ba absence au passer na justification na Kinshasa to futa ba messager nyonso o ba kufa en exercice o bazan na matricule ana matricule te makamo wana etalingate ngana ozo wa charge ya bato baza matricule nanto to kufuta na 2021 ana 6e mois to kufuta mutu nyonso tout place nyonso ozo zaka na France ba otine de lo salaire nao a partir ya comptable mais ba ko vérifier parcours na yo ya misa nyonso tozo sala est-ce ozo respecter yango toza makambo ebele est-ce ozo respecter makambo ya ba caisse de soutien caisse de projet ozo respecter enseignement de nos opésama. Parce que nous avons respecté l'enseignement de nos opésama. Il faut accéder à la pratique. Pour épaisser la pratique, ouvertir. Il y a contact avec les gens. Ils ont dit que nous avons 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 dit pour nous, c'est parce que nous sommes en haut.